Babengisi plénière lobby na Sénat pour na bureau d'âge oyo esengeli ekota ebanda musala pe ko étudier motion eli ko longola tambo mamba lelo na Assemblée nationale bazali ko voter bureau définitif boyebi malamu que Mbosso Kodiampanga pe Jean-Marc Kabound bazali wana respectivement le président pe vice-président bazali ba candidat unique week-end oyo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo président de la République azali kokoma officiellement président ya Union africaine si tout va bien bo landa yango tout au long ya édition ya journal ya mokololo nazane sengo ya ko présenter bino yango avec plaisir impact toujours na idéologie. Et indaki mabe na palais du peuple en marge ya plénière monene oye salami na cadre ya élection ya bureau définitif caméra ya KNB et zalaki tout autour pour na cause ambiance pe réaction ya ba militant o bazaki ebele bolanda reportage ya Benet Kongolo na Peggy Lumba. Mobutu Moïse azalaka na kisa domination kabila toyangaye ateka mboka na mawande Joseph Ilete ayebeta bokumate Félix Mayele azakisi mboka l'état de droit. Le mercredi 3 février 2021 des alaki suka ya makambo na Assemblée nationale. L'obit de la kisaki bino ambiance o ebandaki ko régner na palais du peuple pour la campagne électorale ya bureau définitif ya Assemblée nationale. Kasi lelo nde ezalaki mokolo ya vote pour la kobimisa président, vice-président pena ba poste mususu ya bureau définitif ya Assemblée nationale. Na yango magazine KNB kitaki sur place pour la kosala constat ya ambiance o ezalaki avant vote. Militant oyo bayaki pona ko soutenir ba candidat na bango pona vote ya lelo ba pesela ki boye sengoza makasi donc bino moko boyebi na bokasi ya tata ekolo mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nde lelo oyo batu mabe tobengani bango malembe bakei et puis lelo toza ko installer bureau définitif ya Assemblée nationale donc esengo bomeza makasi yango bomoni biso parti IRCO Union pour la réussite du Congo oye elongo na ba militant na biso oye ko tia bureau définitif maboko et puis plus particulièrement président Jean-Marc Kabound ou azali président AI ya IDPS et puis na biso ba allié na bango lokola ndenge de délégation monene oyo ya IRCO Union pour la réussite du Congo. Oyebi que tous en état de droit. J'espère que ba misusu oyo bayaki na lokoso ya mbongo baza bisiko va se retrouver dans la prison. Alors, tant que tous en état de droit, tu dois soutenir l'idée du chef de l'État. Pour moi, que ça biso. Tout le cas, tu as idée du chef de l'État. Mais ce qui est une assemblée nationale, on a idée de torturer pour gagner la poche na yo. Pas tes appuis dans la prison ou que va en prison. Mais ce qui est une idée de l'union sacrée au Konzamboka. Abengisi batunyo sobaya pour basunga population, basunga idée na ye. Vraiment tout autant pour la bien. Bureau ekoti eza po makambo nyonso mboka etambo ya kitoko yango tosepeli na vision ya mokonzi ya mboka ndenge asengi peke bato wana te ata mutu moko te abima mboka mutu moko te ameka kokende soki wapi
faut pas auditer chaque ministère. Moutou liboso to sengi, en tout cas, Willy Bakonga Fouazala, Bagangaye. Et puis Didier Boudimbu a Matalikolo a remplacé parce que Moussala n'est pas kitoko. De tomber la bonne chance. Pas jamais Kabunda Kaboun, pas n'importe qui te. Pepambo Soko de Poangi, Asala Moussala, Dengue Sengeli, peuple congolais tout. To pesi bango maboko, to fonga maboko pote, Congo ke liboso. Le lot est constaté bureau définitif, il y a l'Assemblée nationale, il y a bureau, il y a Union sacrée. Espoir, il y a peuple congolais, il y a Souka, il y a le commis Union sacrée. Il y a constaté bureau définitif, il y a un biso, IDPS. Il y a consulté le président à Inabiso, Jean-Marc Kaboul. Il y a qui prenait un vice-président. Il y a vice-président, il y a l'Assemblée nationale. toyebi ke soki mot d'ordre eza respecté Mbosonko Diampouanga akozwa poste ya président pe Jean-Marc Abound akozwa place ya vice-président oyo ezali kokota batravaille pour l'intérêt ya peuple congolais et non pour na baparti oyo emandaté bango tozokanisa ke kozala bureau exemplaire koleka babureau nyonso oyo eleka na Assemblée nationale et surtout que bazo travailler na vision ya ko-accompagner chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Kinshasa et qui partout. Depuis lundi, Félix Tshisekedi Tshilombo, président de la République démocratique du Congo, a séjourné na Égypte et Sikanini accueil Yamakasi Ezalaki réservé pour naye sans commentaire de notre part Bolanda ba image Oyo avec impact toujours na idéologie. سلام جمهورية الكونغو الديمقراطية. سلام سلام.
charge ya voyage ya président de la République na Égypte et sengeli boyeba ke ba contrat est belé et signé entre Égypte et la République démocratique du Congo. Entre autres, contrat où ils allaient constituer, il y a plus de 16 000 km. Il y a fibre optique dans la République démocratique du Congo entre Société Bénin et Égypte. Dans SCPT, il y a République démocratique du Congo. C'est-à-dire, Internet et Koko Maï, Awa, dans la République démocratique du Congo, pas m'battre mon Kondiamboka et l'ongona délégation va résoudre le problème. Mardi 2 février 2021, Société congolaise des postes et télécommunications, qui représentée na Madame Chantal, Oyazali DGAI, P firme égyptienne Moko Kombonango Benya, officiellement procédé qui na signature, il y a contrat final pour le déploiement, il y a 16 000 km, il y a fibre optique dans la République démocratique du Congo. Et qui na présence, il y a président de la République démocratique du Congo, Félix Tshisekedi garant, il y a projet Oyo pour la matérialisation, il y a plan national numérique na premier pilier na yango, il y a infrastructure socle, il y a développement du numérique. Pelle sous présence remarquée, il y a ministre des postes, télécommunications et nouvelles technologies de l'information et de la communication, son excellence Augustin Kibasa Maliba, mobali ya solo azali ko sala mosala na ministère oyo ezali ko monana peba officiel congolais mususu oyo bazalaki na capitale égyptienne na Caire. Acte oyo ezali mbuma ya ba discussion ebele oyo e salemaki na année passée entre ministre Augustin Kibasa Maliba peba responsable ya Benya après ko parafé ba accord ebele ezali bongo ba accord technique financier développement social oyo ezali ko accompagner projet yango déploiement il y a 16 000 km il y a fibre optique oyo ko permettre na République démocratique du Congo à longwa de 16 à 70% il y a pénétration en termes il y a internet ba félicitations et belé pour la perspicacité bokasi ya mwana mobali mayele ya son excellence monsieur le ministre ya pété intik Augustin Kibasa Maliba oyo ba effort consenti na kati ya secteur oyo pona développement ya pays ezali ko monana pe ezali ko komama na kati ya vision ya chef de l'état même jour ba projet ebele ya ndenge na ndenge pe ba protocole d'entente portant sur ba projet d'infrastructure ya habitat pe ya mai ezalaki pe signé entre ba société égyptienne na ba officier congolais oyo ba accompagné ki mokonzi ya mboka na Égypte ezali bongo ba projet ya construction ya centrale photovoltaïque ya Chipuka avec capacité moko ya 10 MW aménagement ya route PPH Mbujima Ikananga oyo ezali na longueur ya 185 km construction ya Pondomba pe construction ya nouvelle ville Kitoko à 20 km ya Kinshasa lisusu implantation ya usine ya traitement d'eau na rivière Lubi na Sankuru ba projet oyo nyonso ekozala lancé na ba jour oyo ezali koya pour financement nango ezali déjà disponible ba projet oyo nyonso ezali évalué na hauteur ya 996 millions de dollars na yango 416 millions de dollars mokokande ezali disponible déjà na kati ya Afrexim Bank ba travaux oyo eko connaître participation mixte ya ba société égyptienne na hauteur ya 70% pe ya ba firme congolaise na hauteur ya 30%. Ba félicitations na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pe na ministre na ye ya pété intik Augustin Kibasa Maliba to comprendre le loke ba réunion na ba réunion pe ba audience oyo ozalaki kosala lelo bambuma na yango emonani mosala kitoko pour le développement de la République démocratique du Congo Kinshasa et qui partout. Ndenge na baki na titre président Félix Tshisekedi samedi oyo azali kozwa tête ya Union africaine bolanda ba détail dans commentaire ya Nathan Siata. 34e sommet ya ba chef d'état pe ba gouvernement ya Union africaine esika pi président congolais Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akozwa tête ya organisation pe institution oyo ezali kofungwa mokolo ya samedi oyo 6 février 2021 na Addis Abeba na Éthiopie.
ezali mpona raison ya deuxième vague ya covid-19 nde chef d'état bakosala déplacement te na Addis Abeba ekozala organisé par vidéoconférence pe ekosila mokolo ya le 7 février 2021 na menu ya discussion oyo ezali na bongo covid-19 pe réponse ya organisation oyo mpona pandémie. Sommet oyo ekozala pe lisusu marqué na élection majeure ya président ya commission de l'Union africaine. Avant tenir ya sommet yango communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest oyo babengaka CEDEAO asalaki sommet moko extraordinaire en vision conférence mokolo ya mardi 2 février eleki. Sommet yango ezalaki consacré na harmonisation ya élection ya président ya conférence des chefs d'État pe gouvernement pour la période ya 2022 na 2023. Lisusu ba membre ya nouvelle commission ya organisation yango. D'après président ya commission ya CEDEAO, région ekozala na privilège pe honneur ya ko diriger organisation oyo pour la période ya 2022-2023. Sauf surprise, Sénégal a ko assuré ko banana février 2022 présidence tournante ya Union africaine. Macky Sall a ko succédé na président congolais Félix Tshisekedi oyo azali kozwa reine année oyo. Et c'est qu'il faut rappeler par ailleurs que président Félix Tshisekedi azali actuellement vice-président. Il y a Union africaine. Et c'est qu'il peut noter lisusu que 54 ans après la République démocratique du Congo ezali kozwa présidence ya organisation monene oyo africaine ex-OIA depuis Mobutu na 1967. To banzaki arrivé il y a président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo surtout na ba vision d'aigle oyo azali nango a ko changer makambo ebele na Afrique pe mingi na République démocratique du Congo surtout likambo ya guerre oyo esila kate na este ba président nyonso baleka ba koka kosilisa yango te tokanisa ke président Félix tanga kozwa tête ya Union africaine akoyeba nanu ko déboulonner makambo oyo pe kosilisa une fois pour toutes guerre oyo esila kate na este pe ezali ko permettre na ba congolais te ba vivre na kimia nyonso. Bonne chance na président de la République pour na mandat na ye oyo azali kozwa na tête ya Union africaine. Kinshasa et l'équipe partout. Population quinoise bazali kozela nini na ndenge président Félix Tshisekedi azali kokoma président ya Union africaine to pesaki bango micro baloba na KNB bolanda bango na micro ya Miti Mafuta. CP Makasi ne ba nommé atatoki mabiso mba ezara bien. Bon pas nanga na mo ba ezaki to makasi. To kova makasi ya makasi. Pona fachi beto aumela nae. Pona biso ba congolais tozana esengo. Po to chapeauter niveau ya Union africaine. Alors esengo ezaka parce que président biso azokoma na niveau na yango ezosala biso esengo. C'est-à-dire tozo profiter to lakisa na Afrique que toza pe na mayele ya kobakisa implice na mode ya conduite ya niveau africain pour ba désordre ezalaka te. Alors ndezo sala biso mwa esengo par rapport ya mayele ya président oyo biso ba congolais toza naye. Omoni Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali président moko azobunda pona état de droit pe respect ya démocratie. Awa en Afrique démocratie ezali kotosama te. Okomona président zosala 8 mandats, 7 mandats, c'est-à-dire mboka wana ezali lokola mama na ye alambi lotoko akabeli ke yo okosala 8 mandats timu koloko kufa. Omoni biloko wana biso biloko wana eza système dictatorial mutu na kosala 30 ans 40 ans mais mboka ngo pe ezobonga te. Ozomona kaka banzalaria bazaka kaka wana bato bazolela kaka nzala. Bato bazolela kaka pasi kotanga kuta malonga ezate. Par exemple, zone na Uganda élection uti osalema récemment. Élection bazo sala ngo na terrain pena ya paka djuma ya Uganda. Batie ba bulletin de vote kuna ozomona awa na Congo élection sama atana ba milieu scolaire, ozomona ta école. Mais kuna ozotala pena école bazo sala ngo na terrain nde eloko sentiment na ngai ezali pona kaka biso ba congolais te ezali pona Afrique mobimba tema ke tozali loposo mwindo tolingi ete biso ba africain tozala bomoko
tozala uniforme na niveau ya système ya gestion ya mboka ya bamboka oyo ezosala oyo etali Union africaine. Gestion ezali nini? Makambo etali ba élection. Okokuta bamboka mosusu bozali na budget ya malamu te, mais bozali na 1000 députés, 500 députés. Mais 500 députés wana bazo consommer presque la moitié ya budget ya mboka. Omoni biloko wana ezali normal te. Beltexco alakisi ba client na esika nini kokene ko somba biloko na bango nyonso pamba te boyib malamu l'unique société oyo est accompagnée République démocratique du Congo mbula na mbula ezali bongo Beltexco. Esika ko somba ezali partout. Tozana wenza matete. Oye pas distributeur na biso babengi papa Succès Ramat. Oye na wenza rompengaba. Tozali na maman babengi la réponse de Dieu. Oye siko na wenza matadi kibala. Et pas ya magasin na biso mo Beltexco ezali. Oye siko na wenza ipen okokuta mama Konde azana ali distributeur à Beltexco. Oye siko na wenza Delfo magasin na biso ezali na kata wenza Delfo wana na wenza ya pompage kuna magasin na biso ya Beltexco ezali. Oye na wenza ya bandala babenga wenza mula okomona magasin na biso ya Beltexco ezali wana. Ba distributeur ya Beltexco bali na Avenue Sport na wenza Gambela. Oye siko na zanda munene ezali na magasin ya Beltexco ezali en face ya Olela na wenza ya Liberté. Ozali na distributeur na biso moko kuna comme na Yesele Muka ezali côté na mabata ya Kandunda. En tout cas Beltexco vraiment mosungi mboka moko te na terrain Kinshasa et l'équipe partout. Comportement ya ba élève na ba étudiant oyo atangaka malamu te kasi azwaka ba point na système ya point sexuellement transmissible ezali ko boma éducation ya mboka na biso dossier oyo intéressant ki biso makasi Graciana Ndaka elongo na mitima futa basela ki biso ngo. Lelo ba élève na ba étudiant mingi bakendaka lisusu classe pona kotanga te. Okomona étudiant to élève azokende classe azokende na classe te lisusu pe bakendaka na bango pona kaka kosala ba aventure kasi ayebi ke na fin de l'année akobima na procès po ba pesa ye ba point. Nengo tozomona ba élève to ba étudiant mingi azana ye diplômé gradué licencié mais ayebi na ye ko défendre diplôme na ye te po atanga na ye bien te likambo oyo etowisaka bakino mingi boka ndenge balobi. Bon en fait là le bosso dans le bien non ba élève bakenda la classe pour mana ba professeur bon nga de ma part non connait ni le bosso non ba professeur donc élève non nous abongo fotanga tant que la classe ya vie mo to sala ngwana mais aujourd'hui une classe pour mana ba non professeur mais ça déjà ma bé déjà mais il y a souvent des élèves musubala bon bazoba ayebi ke ndé nazala nga bon na nga maeli te mana professeur pour nazo ba point donc déjà côté élève mais côté étudiant tant que le monde universitaire mon univers il y a un bêtise ou un tout de salama mais étudiant la plupart étudiants mana ba professeur mingi bazana à l'université ba science on a tanga on a isé ton professeur moi ya moi c'est linga toujours ka ban so boto relater ma solo bo moi en suka biso ke nondo des abongo il faut bimana ngai pona sabe na les ba arrêter beza na mon université les ba professeur musu baza ba magicien ba musu bazana ba rapona de tout ba vie bana batu oko bimana professeur musu boye lobi kuna au moins mamezo simba te au moins kuna lobi kuna ozo musala te lobi kuna ozo bota te kana la faire le baki les ba arrêter bele madame eza élève wana okoma zoba parce que pour ani attention ko ko tsa demande na musala ba rozwa été parce que pour ani école akendaki kotanga akende otanga bien te akendaki nde po ba professeur ba bimanaye oza mayele te eza mabe makasi il faut batika ba comportement wana eza mabe makasi ba conséquences ya tellement belle. Aujourd'hui, ma professeur, peut-être que maladie quelconque, quand on bimine article lui en haut. À part yo, on a fait belle, quand il y a un bien dérange. À cause déranger, d'ailleurs, peut-être 10 quand même auditoire, à bimine, on va arrêter tellement belle à cause d'incident, malade belle, à partager na yo. Quand il y a aussi sa classe, point repère ça wana. Aussi, c'est arrivé que non au Bali, aux obotate, parce que
bosani bapasse na yo nyonso opasaki na baprofesseur moko boyaki na vi mwa eloyenge. Donc c'est un peu ça. Comme conseil eza ke bafille botika bavie wana soki oza na anniversaire na détermination ya koréussir travailler et tia Nzambe au centre de tout, parce qu'on dit avant tout il faut d'abord placer Dieu au centre de nos vies. Soki oza na Nzambe quelque chose professeur a dérangé ko boyi ata ezokana Nzambe moko azala comme juge na pas témoin soit on a tout point de monter mais là à aider. Donc faut toujours étudier, avoir la volonté d'étude au lieu de courir pour payer ça va nous tu ne pas va professeur baza marier mais baza ko abiser na vie na ko bala ote à chacun nos katikio faut kotika viona eza bien te. Premièrement on a condamné na liboso enseignement na biso eza bien te suivi ya malamu eza te so total ban ebele à 6 classes mais ayebe loko akena ekotanga te tango akezwa musala abosanaki un jour bike kolanda ekota kendaki wana bike landi akoki musala te balongoli ya ekokoso te chef alobaki to abima na ngai nda boyaki donc ezake bana ebele bakenda kotanga te. L'état il faut ça la suivi bana wana na pesi bon conseil que mwana mayelo ayebi liloba Nzambe akenda kotanga mais oyo azana est déjà na ndaku na bango ba pesa conseil ya malamu te ba do kontolo ba ke ba edika bien te abana kindumba na ndaku ti amemi yango na école c'est que ce wana côté na bana na opela ba conseil tinga na opela conseil par l'état landela ne batu wana eza malamu te na ye élève to étudiant ko bimana professeur pona kozwa ba point pona classe to kenda kande ko apprendre soki eza na ba matière misusu oyo yebi ke ozalaka faible na yango ya malamu ezali ko sala ba recherche pe ko fournir ba effort ebele pona ko kolisa connaissance na yo kasi ya kobimana ba professeur wana nde ezali mabe tokosinga pe na bino ba professeur oyo bobimaka na bana batu ya basi botika po soki basali yango na ndeko na yo ya mwasi to na mwana na yo okosepela te Kinshasa eleki partout. KNB News tolobi ezali bongo chaîne ya liboso na République démocratique du Congo oyo epesaka bino nyonso na lingala ba information ba émission nyonso oyo ezali lié na ba actualité ezali koleka na lingala po na ko satisfaire bino pe ko pesa bino nyonso bokoki kozala nango posa mokolo ya lelo déjà na KNB News na YouTube bokolanda bongo émission Bonzambe esika nini Héritier Lukoji ayambi prophète Eric pe lobby bokolanda ndenge nini na émission Ndoule esika madame Nancy Andi ayambi bongo Faila Bolanda. Voilà, émission Ndoule na kati ya KNB News Kinshasa na biso. Bonjour mes fans, rendez-vous à ne pas manquer ce vendredi na kati ya émission Ndoule na chaîne na biso KNB News de Bolanda star Nabino Passy Raphaël à kozala na pointe avec Nancy Andi. Donc bozanga te bozape te borate te ce vendredi rendez-vous ezakaka moko na KNB News. Awa na kati ya KNB News na émission Ndoule Masolo Moki de Yembo et Belé. Allez, à très bientôt. na bima libanda na kati ya babitumba oyo ekomelanga na vie chrétienne, c'est-à-dire esalaki na perdre mwana na perda mwana na kota hôpital soki na bosani te nasali 2 mois na Roi Baudouin. Ntango na bimi na Roi Baudouin nazongi ndaku mokambi na nga ayebisanga makambo oyo akoki koloba makambo oyo ayebisanga ezaki ayebisanga directement te mais ayebisanga d'une manière indirecte. Abenga leki moko azalaki pembeni na nga ayebisi ye ngai nayebisi bino bokabwana na mutu wana mpona pesa bino poste a en église
bino boboyi kokabwana naye mais mpona lakisa bino ke nga nde naza mokambi moto wana boolanda mwana na ye oyo abelaki akufa soki akufi te seke nga na mosala nzambe te nasimbi nzete oyo nasali ve mpona lakisa bino nani oyo nga nazali mokambi aloba makambo wana mardi un certain mardi na ngonga ya 18h et le mercredi na 8h mwana asalaki ve akufi etango mwana akufi tokundi ebembe le vendredi mokambi nanga beninga po ebisanga ke à partir ya sikoyo il faut obima otika église na ngai natuni ye eza église na yo to ezali église ya nzambe ayebisinga ti ovandaka awa otikala koyeba te ke oyo ezalaka église na ngai ezalaki na lolenge wana église na ye ya nzambe te na lolenge wana nga nabimaka na église na ye mpo nakende na ngai libanda donc eza nzela oyo biso toleki na sport esengeli boyeba ke CAF abimisi calendrier ya phase aller de poule bolanda na commentaire ya Nathan Siata. Calendrier ya Ligue des Champions africaine euti kozala dévoilé. CRB na ba MCA o bazalaki ba dernier représentant algérien bauti koyeba sikoyo désormais ordre ya déroulement ya ba rencontre. Confédération africaine de football a dévoilé calendrier ya première journée ya phase de poule ya Ligue des Champions africaine. Des représentants algériens oyo bazalaki nanu en liste na compétition oyo ezali bongo CR Belouiz Dad na MC Alger. Pona oyo etali CR Belouiz Dad, champion d'Algérie en titre, pe azali en compagnie na TP Mazembe, Al Hilal ya Soudan, pe Mamelodi Sundowns oyo Afrique du Sud, bako débuter compétition mokolo ya samedi 13 février 2021 oyo face na ba TP Mazembe na Lubumbashi na République démocratique du Congo. Coup d'envoi ya rencontre oyo ekopesama na 14h. Pe match mususu ya groupe wana kaka oyo opposé Mamelodi Sundowns na Al Hilal ya Soudan ekobeta m'appelle le même jour na même heure. Bamouloudi ya Alger pona bango bako évoluer na groupe 2 en compagnie na Zamalek na AS Tunis pe Tenguet ya Sénégal. Ba premier match oyo ya ba vert rouge ekozala programmé pona vendredi 12 février face na Zamalek na kati ya Égypte na 20h. Pe match mususu ya même poule yango ekobetama entre AST na formation Tenguet ya Sénégal na 14h. Bonne chance na ba TP Mazembe pour la première journée à phase de poule Oyo. Kinshasa et l'équipe partout. Comme la souka ya édition na biso ya magazine na bino KNB oyo bozali kolinga makasi mikolo KNB oyo bozali ko chérir tolobi to ko continuer ko servir bino na ndenge elongo bani surtout KNB News oyo ezali chaîne na bino oyo ekoloba nyonso na lingala bana ya Congo eloko na bino yango bozala fier nango parce que ba jeune na ba oyo basangani awa batie mayele makasi pona ko servir bino kasi magazine oyo bo continuer kolanda yango na Show TV à partir ya 18h30 p lobi na 11h45 na Access TV bo kolanda yango na 20h30 p na 8h juste na Wemsa TV et koleka na 22h20 p na 13h30 na PIC TV et koleka na 19h30 p na 14h juste na Yokason TV et koleka à partir il y a 21h juste 6h juste p 12h juste na Magic TV et koleka à partir il y a 19h35 p minuit juste et puis botikala surtout fidèle na chaîne YouTube KNB News kunande bo s'abonner ebele babete la yo lisolo te okoya ko rater oyo babengaka bilenge ngeli na sepeli ya mingi posa nanga ezake tokutana lobi lisusu boyebi posa nanga boyebi suwe nanga merci na ndenge botikalaki fidèle na magazine na bino magazine
magazine magazine Kinshasa na biso réalité ya banaki réalité ya banaki réalité ya banakino